Babali minei mpe basi minei. Nde ye azalaka mwana ya mibale. Papa Dialungana Kiangani Salomo dit Papa Rouge asalaka bakelasi na ye ya primaire na Nkamba na Ngombe Kitsuka mpe secondaire asalaki yango mpe kaka na Nkamba na Institut Mbanza Nkamba na Kino, mpe lisusu abakisaki mayele na ye ya kotanga na mekanike oyo ememaki ye na mosala ya chauffeur. Papa Dialunga na Kangani Salomo dit Papa Rouge abalanaki na mama Matondo ye babotaki bana minei. Babali misato mpe mwasi moko. Ebongi na biso malamu koyeba ete ye abokwamaka na ndako ya Papa Fungwa Mbanza, Papa Dialungana Kangani Salomo, mpe azalaki na maboko ya Mama Kiwa Sisiwa Marie, molongani ya Papa Dialungana Kiangani Salomo, oyo azalaki mwana mibale ya Papa Simon Kimbangu. Na lingomba, azalaki mondimi mpe moko kati na departement ya transport mpe flûtiste lokola conseiller national na kati ya Fliki Nkamba. Mpe lisusu azalaki na service ya protocole kimbanguiste lokola chef ya departement ya social na direction generale ya protocole. Papa Dialungana Kiangani Salomo dit Papa Rouge. Lingomba mobimba, libota mpe bayebani ba yo, toyei kopesa yo mbote ya suka. Solo, mosali ya mpiko akufaka te, pamba te misala na ye mitangamaka lokola azali na bomoi. Solo, ozali mpe okozala kati na biso na nzela ya misala miike otikalaki kosala kati na biso. Solo, moto ya boboto akufaka te. Boboto bwa ye ezalaka ndakisa monene epai ya baye oyo bazalaki penepene na ye. Solo, moto ya limemya akufaka te. Limemya na ye bipai binso azalaki etikalaka elembo monene mpe ndakisa monene epai ya bazalani na ye. Solo moto ya kimia akufaka te. Tika kimia ezala na molimo na yo mpe na bisika binso ozalaki koteya kimia. Solo Okanisaki kosunga, kosala mpe kopesa toli, kasi makoki mana mazali lisusu te. Kasi Tata Nzambe, Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani bakotikala ntango nyonso kotambwisa makanisi oyo ozalaki na yango na bitike oyo otiki na bayebani mpe na kati ya lingomba. Tika ete kimia na Nkolo Nzambe ekenda na yo mpe etikala na biso banso, mpe mabele ya bakoko ezalela yo pepele, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Nde toleki na suite ya programme ndenge tolobaki na nsima ya botangi oraison funèbre tokoleka na depot ya ba gerbe ya fleur nde ekolanda na lolenge eye tokobanda na famille sainte na nsima ya famille sainte ekozala kabile ya tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani na nsima ekozala bambuka ya collège Na sima bambuka collège ekozala ville province ya Kinshasa oyo ezali kotambwisa lingomba. Na sima ekozala bakambi ya ba mouvement association service na molongo mobimba tobengi ba DG oyo bakozala koleka na suite na bango nde na sima tokomona batambwisi kutu collectif ya ba avocat bakozala kati na biso. Bongo na bongo toko annoncer au fur à mesure tozali ko evoluer na programme. Nde tosengi na Fiki amibongisa mpona atambwisa biso na eteni wana mpe bandeko na biso ya protocole kozala vraiment na lombangu mpona komema bambuta nyonso totangi mpona programme na biso eleka lolenge elongobani. Nde Fiki topesi Fiki topesi bino nzela mpona kotambwisa biso na eteni ya depo ya bagerbe ya fleur. Fiki, à vous. Thank you. plaît, côté la petite aussi. Voilà. Tokende, tambusami na yo ngai peso papa Shiko. Azali kopusana malembe malembe. Tambusami na protocole liboso malembe malembe mpona mokoko Voilà, toleki na etako toanosaki mpe na botosi nyonso tobengi papa directeur général général aleki ya service ya protocole kimbanguiste akopesa liloba. Na nkombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santu, bamama na batata, nakanisa tolandi programme nyonso. Eyambo tozwa mwa maloba, tozali kozongisa matondo mingi na Son Eminence Papa Simon Kimbangu Kiangani elongo na baconseiller direct na ye nyonso na ndenge basoutenir milulu oyo ya ndeko na biso. Mpe lisusu matondo mingi na lingomba ndenge bazwaki bainstruction banda ebandeli, basali ndenge mokonzi ya bule alobaki, mpe biso nyonso bandimi tozongisi merci, merci, tozongisi lisusu. Viki, s'il vous plaît. Merci, merci. Tozongisi lisusu na bandeko ya pikiste ndenge nasengi bango lisusu mwa makelele, mpe na service mobimba ya protocole. Mpo na nini nalobi bongo? Pamba te ndeko na biso oyo asili kotika biso, Papa Rouge, ye azalaki moko kati na baflitiste mpe moko kati ya biso na service ya protocole na département ya social, et spécialement azalaki détaché auprès ya mokonzi ya bule. Bamama na batata, ntango atikaki biso très tôt matin, mokonzi ya bule abengaki ngai mpo na kopesa ngai ye moko sango. Alobi na ngai: "Papa Géri, Papa Rouge asili kotika biso." Après nayoki alobi likambo moko boye, alobaki na Kikongo, alobi: "Esika limu ekolongwaka, vide ekotikala." Nasoprendaki vraiment souci ya papa na bokei ya Papa Rouge, ndenge alobi: "Esika limu ekolongwaka, vide ekotikala." Ça m'a interpellé bamama na batata. Oyo nini? Papa Rouge azalaki vraiment na mosala monene epai ya papa. Ntango papa exprime baregret na douleur nyonso ya koloba ete vide etikali esika nini olongwe, bamama na Nauti koloba awa na soutien moral, physique, spirituel, financier oyo kobanda na tata Molimo Centre, batata conseiller direct, famille centre nyonso, mpe na topesa bino sango ya mboka, topesa bino sango ya mboka ya pas de problème. Soki mpe tobengisi te mwa famille restreinte kaka oyo kotikala kuna na Lingwala pai tozovandela, bango nde bavanda. Mokili ekomi mpasi, omoni ndenge tosali mwa mikolo mingi ti nzoto ebima, dépense mingi, mpasi ezali yango. Tolobi ntango tokokende lukengo ayo te, mama otikaki na ndako mpona kosukisa mwa eloko ya moke ekozala biso ntango tokokende. Oyo tokotikala, mwa eloko ya moke ekozala, mwa lipa, mwa jus. Soki ozwi, ya pas de problème, tozongisi matondo. Soki mpe ozwi te, malili mpe eza nango awa. D'ailleurs, ça tombe bien, komisa bamisusu mpe kolongela ntina ndako. Encore une fois, merci beaucoup, bandeko na biso na lingomba, baninga na biso na bafamille oyo nyonso bosaleli biso. Tata Nzambe apesa bino lisusu oyo ezangi, pamba te mbula ezobetami, botiki bandako, boye mpona kokabola mawa na biso, interpeller biso makasi. Encore une fois, merci beaucoup. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Na nsima ya boyoki liloba ya libota, toleki na prochaine étape. Ndenge ezalaki annoncé na programme na biso, topesi nzela na équipe pene mpe na dernier hommage. Place epesameli na papa inspecteur général en charge ya décoration, révérend Veki Solo.